ba mama to fanda te bébé quoi Chaba Kasongo Shakira Beton chérie mon bébé oh la la bien Irène Masendoki mon perso Osafio ila takalia yange katana Abituma basua yo bundisa ngai ya 5 ans Jamna bamana modele tina famia ibe Masendoki ena koma kubanga o Amange wa mokusa Kelima Boma Giselle Irene Masendoki wa mokusa Abisana kwanza muna wa marange wa Yogurt oyo ezosunga batu ebele. Mama Rosette Bikulu ayebi biso sango ya yogurt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogurt esalami na ba graine ya ba fruit nyonso toliaka na mokili. Ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga ya avocat, bambumu ezaka na mondenge, bakaka ba mikokoli ya ba fruit nde basali mélange ya yogurt oyo. Ezosunga bandeko oza na cancer, ozoleka na traitement na ya chimiothérapie, liaka yogurt oyo ezosunga po ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba rein, olingo bongisa makila, liaka mingi yogurt oyo. Soki oli etika ndambo, soki poza na problème ya po, bana o ba mitungisaka problème ya po, bambumezo bimana nzoto ndeko nanga okokipe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingo fimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport boliaka yogurt oyo. Pona kozwa yango, numéro ya telefone yangwana ya Mama Rosette, benga sala commande ya yogurt na yo, partout ozali ekoya nango na poste. Yogurt oyo ndeko nanga meka potatola. Mama Rosette umela, balobi benga na numéro wana, ekosala bien makasi. Yogurt. Bonsoir, Nabamure Zignos, Mesana Kolanda, Irène Masendoki TV, oh maman bino la cabino, kakaba histoire vrai pour essa la bino, ba vrai makasi, Nabanda kunabino, partout vos alignes na lobaka, nzamba lola, apambola bino pour na patience, na fidélité, na confiance. Ndenge bozelaka masolo ya Irène Masendoki TV, et ça la vraiment bien makasi. Yango to ebisa kabandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Ba oh na nous ba s'abonner na site yote, bo s'abonner, oh site ya maman bino, ba oh déjà bo sabona bo partageaka et ça la vraiment bien makasi la topé saka merci na bandeko bazo soutenir biso ndenge to bandaka na sponsor officiel Betty la patronne moi ça leki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge na lobaka respect na moi so mebla vende ndaku na verchache ya kosamba ezate balobi la patronne Betty umela topé si merci na meta la brésilienne na katia Birmingham balobi moi si pembe vient na jansi bolanga bamure zinyoso topé sa merci na Anastasie vite ya papa Trésor Chou na kati ya Bundese ndenge ya Simondo ya papa mesala kobenga etazi vita imana esala kabiso bien makasi merci na Kokodia Nzombo na kati ya Irlande ya Simon balobi umela topesi merci na ya Willy Moucheni les vrais code mboka pourquoi pas jadon fumu ya Zélande tokendaka bongo vient na jadon makola na kati ya Belgique fumu ya Zélande balobi umela tobosa na te kopesa merci na Titi Gracia Bundesi banque merci na Yves Djoboke garçon de luxe na kati ya Panama balobi que bien makasi na mboka joli musungai de long jambe moi c'est pembe merci na Fifi Tomo la japonaise maman na Erastine na kati ya Bundestantine voisine ya kati Fifi Tomo la japonaise tokendaka bongo bandeko nyonso bolandaka biso partout bamurezi nazo mekaka ko rappeler bino bandeko nyonso bopesa ki biloke pa PDG Guy Boza Mtunga oya Irlande na minute yo vient na biso PDG Guy Boza Mtunga za na kati ya Luanda yo pesa ki biloko no container esi ekomi benga PDG Guy Boza Mtunga na numéro na kaka wana ya WhatsApp okozwe o récupérer bakoli na yo na ndenge ya Angola balobi tozo pesa merci na PDG Guy Boza Mtunga po musala ezo kende kitoko yo mutoza na kati ya Europe olingo tinda mbongo na Angola ko hésiter te
benga PDG Guy Boza Mtunga akopesa mbongo na pete opesi mbongo na ba famille ya Kongo na Angola baziongo ezoleka vraiment kitoko makasi babi musala ezosala mabie bana Irlande boza ya kosipela. Merci pour la patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya mama Irane Masiandoki nazomeka koyebisa ba murena ba murezi dioso Rita Chimuki na kati ya Allemagne mwasi ya papa Moïse akotisi ba chapeau biloko akoteka ezali pa ya Rita Chimuki ba ensemble attitude ezali ba ensemble ya Gucci Adidas ezali ba ensemble nyonso obo mona mama Irane alataka na ba publicité ezali ngo biloko akoteka ezali pa ya Rita Chimuki na kati ya Dortmund mwasi ya papa Moïse ba murezi nyonso tozo kende bongo bat bolandaka biso partout bobenga biso ekosala vraiment bien makasi ndenge kaka na ebisaka bino mama Irene ayela kabino masola solonga na beta ko berjinte lisona memeli bino eza lisolo moko epesinga na mawa toyekolobela babokilo oya mitema mabe ezana ndeko moko ya mbala abeninga za na France na kopesa nanu bandeko ya France ba merci ebele na mboka ya BBC Nzongo mère double là na profiter na lo baba joyeux anniversaire na bana na biso ya mapasa bana ya BBC Nzongo nzamba lola abomba bana biso bakola kitoko au nom de Jésus-Christ de Nazareth ba mapasa tata Irene alobi joyeux anniversaire biso na allemand to baka Alex Gutsumge Boostad femme forte BBC Nzongo na kata France balobi umela maman gentil ba murezi nyonso mama Irene ayaka boye na pesa ka merci na bandeko ya France ndenge basepela kopesa masole pa ya mama Irene yango tangu na betaka masolo na kanisaka ya nanga Loris la Congolaise malolo tangu na bandaki masolo oyo masolo mingi na beta na France mtande kopesa ngezalaki malolo Loris la Congolaise lekilanga betango yoka boya ntuka nzamba lola abatelaka molimo malolo Loris la Congolaise azaya o biso ba o tokobosa na kati la vie. Voilà, merci beaucoup na ba mama nyonso ya France ba mama ya Château Rouge nzamba lola apambola bino na bolingo nyonso bozalaka nango ba message na bino ekomaka poulet rôti balobi ume na kati ya Château Rouge ba femme forte basa makasi tant tokendaka Congo tomonaka nazo tonga ndako sermo kwazara wapi na France mama Château Rouge baza bato babegisa batebele na poto ba mama Château Rouge batangisi batebele na Kinshasa baza basi ya makasi nga na betela rabino maboko ba mama ya France bokende liboso na sepela katango benga bopesa masolo nzamba lola apambola bino lisoto zo beteza ndeko moke mbal azana kata France mama irani beta lisonanga nazana problème kaka ndenge bolobaka mama no ataza zoba ataza koka atakata na loboko ataza baba ataza ndumba bafingaka mama te mama zakaka mama mena yebo sunganga oyanga mama na sala na ye nini mama irani so nanga ezaboy naza mono mbali mo nazaki na Congo Kinshasa na bande ko lukanzela poto nzamba yako sala nga grâce na zwaki nzela poto mais avant na ye poto nazaki na mwana mwasi moto zaki ko bimana na Kinshasa na yebaki mwana mwasi azaki na âge ya 20 ans na sali na ye 3 ans na Congo tanga longa Kinshasa na tikaki na âge ya 23 ans na yebaki na 20 ans to salaki love vraiment ya kitoko ya kilau ya bomwana elengi mama Irene tangu na moni ke mama pote komi ko simba na kende ko se présenter na famille na bango na binonga na za mobala mwana bino famille banga pona koma ki ko banga tellement zalaki jolie na linga ki mwana ngo mingi na bika même na salata elembo na famille na bango na kende ko senga partir tangu ba pesa ki nga partir na pesa ki nga eloko te nga na voyage ki mais quand même pas na bango ba ebeke aza déjà na mutazo vivre ne ezala kinga mama Irene tangu na epoto ezala ki pasi pona mwana mwasi wana eba love lelo koma na lokuta mera biso ozaki na bolingo makasi tovanda na ye tolemba banzembo ya bofela toyeba nzembo bafere toleli butu mabimbanga na ye na yeba po yemba te yango na nzembango basali bave maloba bolingo ya séparation ya pasi yango na bokomprendre nzembo yango na yemba te nga na beta masona na voite bokenda nkabongo bofela bolingo ekaboli biso bayemba banzembo pasi ya bolingo mera mkonenga na voiture tolala na mwa mwasi esika moko mwana mwasi wana alela butu mobimba pasi ya bolingo nde nazo mata avion akoka koya kotikanga te ba camarade na babi atikala azolela mingi totika ye na ya poto na choc ya bolingo pona linga mwa mwasi wana makasi ekomaki na tamoko na yebise kende kovanda epa na biso mama Irene na memaki nde ngambo ba libérer mwana bato ayepa na biso mama Irene banda mwana kome epa na biso nazwaka ba rapport chaque jour ba ser mingi bakolanda biso batikala epe ba bokilo na bango na Kinshasa bamona mamona mbwa babombango na mafuila kumbundu baloba bona ikongo yangwana ngakenda bongo bamona mingi
yango napesaka bachapeau nalatisaka yaya mokonzi na kati ya France couronne ya propre po ye akoka Amazon ya mokonzi na kati ya France umela abi mama Irene mwasi nanga ba rapport tout le temps akomi ndumba asali biloko apaze kitoko mere na krakaki wana nga na poto na osa 2 ans mokanda eza te na France nazo galere mama Irene même esika kolala eza te na bengi famille mwasi nanga nayebisi bango namoni azonga bokilo nanga lobi papa to préféré po ba rapport pe leki mingi na ye pa na biso nesi mama biso bozongisa mwana mama bi azonga ne kaka akende na ye azali mwasi akobala te mama biso akanisaki lokola nga naza pour ye bolanda lisolo très bien de combat aza na France ebi pourquoi ekobeta ngo na Irene Masendoki TV pe bino bozolanda mama Irene na kosala effort bo comprendre lisolo esika tokosuka abi mama Irene mwana mwasi azongaki epa na bango kozonga azongaki tosola très bien na mwasi nange epa na bango love kitoko me barapport ezoya kaka yaya na baleki kobenga kesute banda zonga pa na bango kindumba azaka ne pa na bango te akota libala mama Irene nga na obenga mwana batu na okute sika na tika ke nazomona mabeto na koboyela fi wana epe aza mwasi oyo mama Irene aza pena mwasi oyo tosali ne mwa parcours à vie na 3 ans mama Irene na minute moke mama na biso yebisinga tozweli yo mwasi mosusu akomi deja kovanda a na lopango aza mwana ya camarade nanga toza pe ekolo moko mwasi akobala ye azovanda deja pa na biso nga bi mama oyo azalaki wana zongi vi nanga na poto bebi te nde nazomenango nakoka nanga baengagement mwasi siko to te akopatiente na ye mwasi akobala ye toza pe munoko moko ya mboka mama Irene soki nabengi mama na biso fa pasenga mwana na azaka pa na biso nayebi ete tangu na kozwa mwana numo yaya mwana kati na kusenga bino obenga bino lobi ya botikala bien na kata ke bongo me na benga mwasi tange pa na bango tosola kitoko mwasi tanga yebisinga na yoki bazweli yo mwasi epa na bino akomi kovanda yese kolanda mama te ngande na mobali mama epi mwana mwasi wana azotosanga mama Irene eza te ke tolingani mpo na poto to banda depuis Kinshasa mama Irene nzambe asalaki nga ngolu nde na banda kogalere na kozwa solution na France après quelques années nazwaki mukanda nazali kobeta nango me nzambe asungi nga nazwaki pe mukanda ntango nazwi mukanda mama Irene natikaki mwasi nanga na age ya 23 ans bolanda lisolo très bien nabengisi mwasi nanga azoya pota kokisi 30 ans seke azelinga panda 7 ans mama Irene aboti te soki abima na mibali na Congo nakangi ye te namoni te nayoki pe te na préféraki ye pourtant on a comme sur le terrain nde toyokelaka poto baréalité nakuta eza bongo te mboko okóma te likolo ekuya epuis na ondoka masola badivorce ya poto mabala poto ndenge ezalaka na baproblème na préféré ye mama Irene nabengisaki mwasi nasali makambo voyage mwasi na ngai ya poto lokola boyibi mpa na biso bayebi te mpo balingi ye te me ngai nalingaki ye kokoma mwasi akomi poto lokola mwana bamoure na bamouresi bolanda lisolo très bien tango na ebisaka bino Jésus-Christ revient bientôt mwana moto azozonga tobanga nzambe mokili eza na batama bebele na mikitisaki nabengaki mama abiso ke mwasi aye mama na nga atomboka ndenge nabengisa mwasi wana nayebaka te mwasi na nga asala nini mama Irene mwasi aya tosolaka na mwasi tovandaka bien nakuti mwasi na badefo te nakuti mwasi bolingo na biso eza bonga tikeli kozwa zemi te aboti pe te ayelinga mwana te zemi te tosa love akomeli na ndako nanga mpo nzambe apambolaki mukanda deja ebimaki mama Irene abandaki kosala nabengisi mwasi nabombaka mpe mbongo ntango mwasi nanga akomi awumelaki mingi te abandaki zemi mwasi okisi 3 mois nga bibata kini batikala koyeba te ke oza na zemi nga na oprépare voyage nazokende Congo nakende kopesa mbongo ya libala lokola papa na bino akomi kobela quand même papa ndomona ko aventurier bambule be na tikola Kinshasa oza mwasi ozokola ba rapport ebande koya nakende kobala mama Irene akite Kinshasa na tiki mwasi na zema 3 mois mwasi nanga na France azana grande sœur ne mwana mama lekine ayaka déjà poto avant biso tango nga na epoto na zo contact na nzela mwasi nanga tant pe mwasi nanga sali ke famille ya mwasi nanga ezala rende grande sœur ne mwana mama lekina ye batikalaki na ye akolandele mpo libota liboso mwasi nanga nga nakendaki Congo bana nzambe bolanda nakomi na Congo na convaincre mama na famille papa na memi bango na famille mwasi nakende kobala mwasi nanga napesaki biloko nyonso nzambe aza malamu ntango nazongaki poto mwasi nanga zemekokisi 6 mois papa na ye akufi
donc tant na ke bana mwasi nanga 3 mois lisusu papa mwasi nanga ayako kufa boklo nanga mobali akufi totikala kaka na boklo nanga ya mwasi nzambe merci papa na banga banda ko douter nanga makasi mais quand même avant zongisa moni mepa kolo na balaki mwana ne na maboko na yemoko fier nanga ya ngwana ma mère na tikaki mwasi nanga na zema 3 mois tant on a commis Kinshasa tellement moi stand robe anga mingi on a passé maman nazo lukana sala ka lokola mwana nazo ngisa relation bolingo moko ezala entre mwasi nanga na mama botinga pona okokate naza na posa mama naza pe na posa mwasi mais mama nanga lingi mwasi nanga te na komi ko sala fort na sangisa bango na tikali ko beta lisote ke mwasi nanga za nzimi na Kinshasa ni na famille mwasi nanga ni na famille nanga mutayibi te ke mwasi azaki na zimi tangu na ina zonga mama Irene na pesi petit c'est mbonga sombela mwasi babiloko azaki nango bezwe mama abiso akeko bakisa fumbwa abakisi babiloko ebelebele asaleli mwasi glacière nzoka na kati mama na biso abwaki mabele obasi baliaka soki baza na zemi mama na nga natikali koyebisa ete ke mwasi na nga aza na zemi bana na nzambe bolanda lisolo très bien nayebisaka bino Jésus Christ revient bientôt ezalaka slogan te slogan ya mama Irene ezalaka ebeteli nde ezoboma bango bana jiba bebe nga nde mama mpo na obeta masola solo na obeta aubergine te yango nazosenga na bamoure na bamoureze bamama na bapapa ya Jérusalem eske boza yo moto okutana libakwa kolanda mama Irene Masiendo ki identité ya bundesi mbala liboso kohésite te s'abonner na site okozala jamais desi tofinga te tobetaka masola solo numéro na nga yango na yaka na témoignage tokobeta yaka na lisolo tokobeta tosalelaka proverbe 19:20 po sunga yo nanga na suite ya vie mokili eza na baréalité mama Irene glacière eya po te koma na ndaku mwasi nanga zwa biloko lokola mwasi abongisa biloko afriki wana eza biloko basi etalinga te nzoka mwasi nanga kuta mabele na kati azwa mabele wana atango na armoire mo na cuisine aliaka nango pete tango nazongi papa mwasi nanga esalaki 3 mois akufi wana te mwasi nanga komaki na 6 mois alela papa na ena zemi ya 6 mois nazalaka pembeni mpona konsoler mwasi nanga ke nzambe muta permettre talaka na ke kobala o 3 mois après papa akufi ndenge ezalaka mama Irene mosu na ke musala sikoze mwasi nanga komi na 7 mois papa si akufa na esi na uta pa Afrique nazonga bona kuta mwasi nanga akangi elongi makasi na esi madame problème abi no yoka bien tabenga nga yaya abi yaya tango mo mbani nga be abi nazoyoka bien te abozoka nazoka kama be meren to bundela mo sabaso ya kama be loko eza libota liboso na nga na ye na bengi grande sœur na ye abi te bokendo hôpital c'est mien ma mère to kendo hôpital to koma kuna balobi zeme ezo menacer seti mwana ebotama to ana mboka mundile babeza le loko mo mwasi nanga melito ale pro provoquer mwana abima epesi posa kobota yo lieni na bina le loti na lelo te banda tango nazoka nanga bien te na le nanga te na no mabe na liaki kutu mabele abi mabele abi ya mabele abi mabele ngozwaka mabele kaso yaka na tango utaki shasa o mama tindela kanga abi mabele kako to liaka yango na liaki abi bon ba dorte babelo ko mo ba leto ameli ya nezo provoquer mama Irene to vandika boye minte grande sœur na akoti tant grande sœur na ko to sola na biso pe bien ezaki déjà pourquoi babi fo atika la kuna ngai nazongi ndako mama Irene na butu mwasi nanga lobi nanga ke alali bien te zaise ngabi nazoya na tongo na hôpital na komita nazo komera na c'est même pas 1 heure du temps bake ko botisa mwasi nanga basale césarienne mwana komaki na position mabe so batiki mwana danger kozala babimisi mwasi nanga mwana 7 mois mwana nga botamaki na ba condition ya bien te faut batia na machine bakambo belebele komaki wana après 2 heures du temps mwana ayaki kokufa mwana mobali mama Irene mwasi nanga leli nga na leli pe na temps nazo kufa grande sœur ne wana ayaki lisusu ba leli na grande sœur n'est pas possible lokola mobali na bimi libanda na benga master moto solola tanto sona master mona appelle à maman abiso ezokota no hôpital na esi master kata na yamba mère tona yembi mama boyoka ka mama nanga zo tunanga papa boni oza bien mwasi na yo penza banda kenda poto ya kotikala kobota te na bizel maboya kenda nango poto ya tabota kosimba mwana te mwasi manda kenda poto ata sangwa pamba ke zemi tozo ke déjà inane na ndambango kala te 2 ans banda tema kona poto kuna ye akobota na ete mama Irene elekelanga na zana hôpital na oto kufela mwana famille nanga eyebite ni famille mwasi nanga muta eyebite ke mwasi nanga zana zemi to bombaka
Maman Irène esalaki nga bien te. Na koti toseli ba papier ndenge ezalaka mwasi azalaki na passe ya césarienne na bombaki. Maman Irène 2 heures du temps après maman nanga rappelé nga. Oza wapi on ese maman naza musala. Na musala ngo yebisa mwasi na yo. Na posa na yo kam kokwa lela. Maman Irène, maman nanga metanga journée na mobimondi ayebi likambo. Maman Irène na mona ki yango suspect. Nazwa kita ya ko bomba maman Irène on azwa yebiso le na réseaux sociaux. Mwasi nanga ti azwa zemi wana famille na ye na yanga mutayeba te. Parce que ndenge pe mwana kufi tolobaki te toli papa na bango uti ko kufa. Un mois après, moi c'est robot moi na kufi et ça pe maman ba bien te. Toloba te. Sinde na obeta li solo. Ba t'Afrique baby te que moi c'est na kufi la moi na 7 mois to bomba. Maman Irène. Ceux qui passent zemi, to lingi pe kutu bat ba yeba te to bona biso. To santa ki ba komba eza. Mais rene loko na bengi pona ebisa yo. Banda mwana nga wana kufa mama nanga koma mal à l'aise. Mama no ataza koka, ataza baba, ataza boate, atakatana loboko, ataza mutali boma zaka mama no mama ngana komi ko bayi mama nanga. Mama nanga komo be nga chaque jour. Yo zaka na likambu moko bombela nga. Ti mungolo ga ibisanga ndenga na kozwa kimia. Po mo sina ko tika ko linga ete. Mo sina ko bebi so mute yo komo bombela mamba minene ozala ngona mutema. Mama Irène ayoka na semeki nanga bi to yebisa mutu te. Bazana secret famille na bango. Mama nangeza problème ni po mama na mwasi nanga ti lelo. Asola na mwana nga normal po ebine lodi bokilo nanga mais mama nanga kaka to bombe makambo yona mwasi no makambo sala bomba mitema mabe makambo bombe nga tim ko boko yebisanga na bengi petite sœur nanga problème pesa bi to yebi na bisote mama ka boye to yebi na bisote yepe mama tika mwasi na wana leki nanga azalaki andumba siko akomi kuna zoko akize de loko ni posa dana ndaku nawo so to za bana basite ya to za pela mabana biso mama nini na yo Mama Irène, eloko na eko ebisa ba mourir na ba mourezi bo sunganga. Na komi siko prena bloquer mama. Na benga mama na ngana bane vérité to na sala nini. Mama no ataza mabe azaka kaya yo mama Irène na komi fatigué. Mama na ngana koma kolota ye mama Irène. Soki nazaka kana mwasi nanga. To sa tata na mama. Mama Irène so na komi kana action. Faut téléphone ngelela. Ata to yambate appelle à maman na ngezo kota. Ceux qui to yambite ezala e quartier bandele ti mama ira ndie ko luka. To koma ko kangana téléphone. Moi si nanga lobby a to banda boy. Kami to mona obenga. Mama ira moi so si sama loba téléphone baba nanga téléphone epela mwinda pela mama nanga. Mama Irène eza ya mbala moko te ya bambala ebele mama Irène. To koti ba prière to zo sambela ezo komba kutu plus mama Irène. Na eko tuna conseil. Soki na kebisi mama nanga na kozala mwana mabe mama nanga za na misala mabe mama Irène na yebaka te loko nini ayinela mwana mwasi oyo nga moko mobali ne na lingela endenga zali mwasi nanga sala mama nanga eloko te mama Irène soki nazana mwasi nanga na lisola tata na mama mama Irène tant tozo banda mwasi nanga koma ozo banda boika te téléphone ele la kanga na volume ata to kangi mona ka minde peton na hotel kana te moi c'est un bamon na lembi bon nom de Jésus nga na comprendre sous makambo ti na oyeba soute moi c'est un bakabo moi na bata komi ko sambela pamba ba prière na sur réseaux sociaux moi na bata zo kota razo sambela ka te ebite mama nga moi c'est nga sali nini na za na posa moi c'est na za pe na posa mama bo pesa nga conseil na bengi pasteur ba mama na biso na banda ko expliquer moi c'est nga bitika ba koloboka ni mama abino ndoki mama nga ndiko bo pesa nga maele fona sala nini po na mama biso na wana réseaux sociaux na Irène Masendo kitivo beta yango kotanga no kombote batu ba komaka ba commentaire na se jara mama ya boina ko sa nende tinini babokila boina mukibaze bele babokila boina mukibaza ebele conseil na babokilo soki oboti mwana mobali yebaka kobala mwasi soki oboti mwana mwasi yebaka kobala mobali zala malamu na mwasi ya mwana na mobali po sika pe mwana mwasi ya okende azala malamu babokula mitema mabe soki botali ndenge boyinaka basi ya bana na bino ya mibali bozonga na bana na bino ya basi bazala na kimia te na mabana na bango salaire à péché zala mutema malamu soko za bokilo ebilobi na ote ngana mitunaka nde nazalaka mama boye mwana nga mobali liboso azwi mwasi wana bokilo ko za lokola camarade nanga na ko lakisa ebisala sala e bango makasi potanga ko yeba nga ko pratiquer nge pa mwana na ngai muta ko bénéficier za mwana nanga mobali tango nazo yina mwasi mwana nazo bebise moral mwana nga pa ko bénéficier te po mwasi soka za mal à l'aise nanda kunda ko ezala kitoko te nazo kosa bino te bino basemeki
o botiaka basi baya na bino mal à l'aise bokanisa te bonyokolaka baseme na bino baya na bino mpe bazalaka mal à l'aise pourtant oye seme komenenga vidire ntango na osilika na ndako na ovimbana na oswana na obenga avesa ganfano okufila yaya oui na okoso te zalaka bien na basi baya na yo nalobaka eloko bien mpo lobi yo mpe bazala no malamu eza grâce Belinda mwasa befe Masiandoki eza grâce kozwa semeki lokwa Irène Masiandoki na komisa semeki nanga mwasa petit frère nanga lokwa pe tozala bilongi kokana lokwa aka leki nanga oui na komisa mwasa grand frère nanga Marie Diakese na Canada mwasa Simon Dongala yekutu na benga ke nguli mama ya bana nyonso mwasa ya na biso ya liboso Marie Diakese mama na Jocelyne mama na Kati mama na Sarah mama na Ritz mwasi nzambe respect na belle sœur nanga basemeki bazala na bango mais lokola ya Marie Diakese na Canada motema ya Simon Dongala bo umela nzamba yola pesa bino mikolo ebele wana pena mwasi mama tikela biso zala wana Marie Diakese umela foko lingaka basa bayana yo Hélène na Canada mwasa Ale Masiandoki mama na Naomi Hélène umela wana mwasa grand frère nanga Hélène kaka na Canada wana babi mwasa kitoko Hélène umela pembeni Ale Masiandoki nzamba pambola bito boza bien na kombo na Yesu toke bongo bamure tolo na malamu nazokosa bino te boyembaka nzembo oyo tango nyonso nasalelaka bato bolamu boyebi nzembo wana yo pe na lola nzambe atondisaka kitunga na o so osala bato bolamu bato bazomerite te nzambe aotika kitunga na o vidi te linga basi bandeko no mpo nzambe apambola esika yo mpo okende balinga yo nazokosa yo te babokule ya mitema mabe bazali oyina mwasi ya mwana na asala yo nini o baswanaka mingi matata na bolingo eza ndenge baogere yango eza kitoko te na baleki ya basi bazake ya na swani na mwasi ne azobenga semeki tika ko déranger via ya kitoko te na lelo na kibonzambe tokosala yango te ya kitoko te tika gérer couple ne na mwasi ndenge bazokoka baboti bana bazokola bazotambola ka nde nzamba opesa wa makasi bakoma peka mibange bongo l'offre c'est mwana mwasi nga mobala bete mbese nga mwasa swadise eza ndenge na bango yo semeki zala musika bokilo tika bango basala vie na bango pesa bango chance nzamba kopambola yo mamo azosunga te ndeko mbala kraka bi mama yina mwasi nanga po mwasi nanga sala enini na Kinshasa ba yinaki aza ndumba bongo na poto aza na ndaku nanga asali bango ni maya to kufela mwana metoloba te mama na biso niveau koma ko bengela nga mama Irène akoma troublé mama penza ayebi likambo fasa bengela ka mama na kanda nyonso biso moko likambo ezaka ka ngai mwasi nanga na grande sœur ne batali bande ko bayebi te ba camarade yo bayebi famille mwasi nante bayebi famille nanga te oya poto awo bayebi ke kufela ki mwana likambo liwa mwana biso ni na famille mwasi ni ya famille nanga zemi kutu to bomba ki pona kende ko pesa mbonga libala nzambe mutalingaki pota on a pesi bo ba 3 mois après boklo nanga mobile akufi mama irani bo pesa nga conseil na sande na mama boy mama ya modèle oyo azotia mwasi nanga mal à l'aise mwana bato azana na poto bokoloba ke bokila za na Kinshasa bien sûr mais muta benga na téléphone a mbeta kabina na maloba mabe bokozana devant action boy na chambre tant bozo banda mama zo benga na téléphone ata bokangi téléphone bo mona quand même minde epela appela mama et puis ça mbala moko te rare te mbala nyonso surtout mikolo yo to koti ba prière mais mama na biso mama Irène bo pesa nga conseil na sani na mama ya boy to komi na biso na suka nzamba pambola ba mourir nyonso ba mesala kolanda Irène Masiandoki TV et bete linezo bo mabango ba bana jiba bébé ngande mama pona beta ka masola solo berger de le kakate na yebi sakabino numéro na nga yangwana ko hésiter te yo mtoza di solo benga biso za na témoignage na yo olingi yo mokolo bato yambo ata na live toza wana biso to saka bulo to sala ba publicité nyonso to sala awa sauf ko finga na kindumba ndewa to sala raté mais pibi to sala ni ba souhaiter joyeux anniversaire benga mama Irène Masiandoki identité ya Bundesingo ba benga énergie babi moi ça lo baraye mo kwa énergie belé babi ngaye yo Irène Masiandoki bazi wapi ba mourir nyonso na mapambola bilo biso amulunge makasi maquillage na kene wa pebemba maquillage tokeka boye mikolo ka boye moto le Allemagne moto neti na film babe te ezo yinda mabe bo benga mama Corneille lutadi la tela biso likambo na tentia toke de bongo ba mourir nyonso na bosanité ko ebisa bandeko bazolanda mama
Irène nasalaka publicité ya maman Rosette Bikulu na kati ya Hollande atekaka bate ezokondisa. Oui, maman Rosette azoteka ba yogurt esunga bato baza na bokono ya diabète outi kosisa chimiothérapie ko hésiter te benga biso to landa publicité ya maman Rosette Bikulu na kati ya Hollande apostaka yogurt nekendaka partout ebebaka te. Yogurt wana esungaka na bano bana problème ya peau. Na yo mukolo za pa ba bouton kaka na yogurt wana ako expliquer comment ko sala en tout cas ezosunga communauté makasi pib ezepa na biso. Bobenga biso eko sala bien makasi nzamba pambola bino pona patience na fidélité na confiance bo s'abonner bo liker. Oh maman bino tokutani mbala sima suki mwana mutazongi te. Bisous bye. Tisha service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Azawana start a service na tokos. Ayebi ko lamba, mère ba benga ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant que biloko vitamine ya makambo nyonso. Donc nazo ko son de kolangai o komi kusama o nazika, o na luka mutala mbelangai. C'est fini. No more tears, no more cry. Mère le boko Tisha service. Yoka a service with a smile. Mon service ya koseka. Donc il y a senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. To mona ba traiter pa ya alami pona libala na biloko ko kite mais ya yeza toujours extra. Donc merci Tisha loboko service c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yango ndeleki. OK yango. Nini lisusu e Toronto City VIP de Maluku lisusu e banaki bana braza pe partout na mokili mobimba. Toronto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu. Toronto City VIP de Maluku ye wana po na bino e. Ezali kote kamabele ya 20 mètres sur 20 na telo moke ya papa e. Wana poto, ba diaspora nyonso. Olingi investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai matuni tala lo bansa mutema yoko koma place oza ndenge nini ye tolonga kolongwa place Lazare tiomo na presse to pasola nzela tala ngai muninga mbongo mukie mena panika wana 20 sur 20. Olingi oliambisi ba fruit na talo moke kimambango welela zwa mabele na yo na Toronto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku pe pembeni ya cité Vodacom. Pona ozwa esika na yo na Toronto City VIP de Maluku eza simple. Benga papa Willy Mafuta na numéro oyo +1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku. Esika esengeli pona moto nyonso apema na kimia e. Bana poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow.